Butwa lelo ngana mona yo Sikatela. Sembola loboko Sikatela. Na betesa na ubeli pelingi Dieu le oui et l'amen Le oui et l'amen Nani, nani, nani Nani, nani, Yaya Kubaka. Nani akufa ponga na zwa bomo ya sika Nani amona pasi ponga na zwa ngolu Nani azanga ponga na koma moto abozwi Nani, nani, nani Yonde médecin spécialiste baka bato basala pe balemba na e Lokola femme ya perte de sang asimbaki elamba pe abikisamaki Amine lambango eza wapi Abasheke. Nakisanga pe na simba na konima Ema ya to. La kaboshi brate. Obongola libanga pompi bato bakoka pe bamela mai na desert Epana yo kutu monso ya nzete ebongwana emae Ilamana nusura kebra lembo sura tike pepepe. Ondolobo. Rabasuki batelema. Tango yango yo Ina mamro lululu supre. Kila harada brado molimo. Yei kasa pato kaka. Beke pato soprotela. Tango abikamo Ina namu reda la Amina loso. sembola lobo Ramo. Sembola loboko na yo Sembola loboko Kelambi kulundu sutu. Butwa lelo ngana mona yo Rebateke bombo sala. Sembola loboko Igadaka badabu riba. Na betesa na ubeli pemini Yonono sokodo bere. Dieu le oui et l'amen Inaraba la logro do sutu. Le oui et l'amen Leka rondo Nani, shaka nani, rela. nani Lobos. Nani, nani, nani Nani akufa ponga na zwa bomo ya Emanda la sika bobo. Nani amona pasi ponga na zwa ngolu Lala kibibi. Nani azanga ponga na koma moto abozwi Boti. Nani, nani, Kabambondo nani sotonti. Ce chant n'est pas seulement une adoration, mais aussi une supplication. Au oui et à l'amen, c'est lui qui promet et qui réalise. Tango yango yo Tango molimo Tango mafuta Tango bikamwa Amina sembola loboko Sembola loboko na yo Sembola loboko Butwa lelo ngana mona yo Sembola loboko Na betesa na ubeli pe mingi Dieu le oui et l'amen Le oui et l'amen Mama Satuki Teremoli. Nani, nani, nani Nani, nani, nani E mama Sikalola. Nani akufa ponga na zwa bomo ya sika Nani amona pasi ponga na zwa ngolu Nani azanga ponga na koma moto abozwi Nani, nani, nani Ofongola porte na mer rouge bato bakota pe baleka Yo ne spécialiste
baporte ezanga bakle baserir na mai mpe na bamur obongola likolo cuisine mpe boulangerie esika olamba mane osala mopepe server lokola na restaurant ememela bango kai na désert Amina Amina salela ta yango eyelanga oyo nazoluka tango yango yo tango molimo tango mafuta rabasaka tango bikamwa onaniata babo pelesible tala clebatina amina sembola loboko limimi sembola loboko nayo alakabamu sembola loboko kutwalelo ngana mona yo sembola loboko ya kututunuse na betesana ubelipe mingi nani amona pasi bonga nazwa ngolu nani azanga bonga nakoma moto akolosendereba obongola mai bino yo fils de charpentier ya vinyante obongola mbisi sous-marin Jonas akoma na destination commando bas généraux selon Joël de 25 Amina Koti Sata Bangona Bibango Kona Buni Pemini Longi Sangaye Yamarato Loburia Telebre de Kura Mayanga Bikama Amina sembola loboko sembola loboko nayo sembola loboko kutwalelo ngana mona yo sikatela sembola loboko sikatela na beteza na ubeli pelingi nani akufa bonga nazwa bomo ya sika nani amona pasi bonga nazwa ngolu nani azanga bonga nakoma moto abozwi nani yo nde médecin spécialiste baka bato basala pe balemba na ye lokola fama ya perte de sang asimbaki elamba pe abikisamaki amine lambango eza wapi abasheke lakisanga pe na simba na kondima ema ya to obongola libanga pompi bato bakoka pe bamela mai na désert epana yo kutu monso ya nzete ebongwana emae ilamana nusura kebra lembo sura
sembola loboko na betesa na ubeli pemini Dieu le oui et l'amen le oui et l'amen nani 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 akufa bonga nazwa bomo ya sika nani amona pasi bonga nazwa ngolu nani azanga bonga nakoma moto bozoti nani Kabamondo sotonti. Shalom, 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 peuple de Dieu. Zambi apambola yo, samba mona yo, bisika nyonso zolanda biso. Midi ya lelo, samba apambola yo, samba kanisa yo. Nasengi na yo, o partage le biso le sambo ya midi ya lelo. Yo mutu ba kotisi yo, yo mutu ba accepter yo, yo pe partager. Parce que midi ya lelo, tozana pour ça, batu ba partager. Sunganga tindelanga prière pa bande kono bazana États-Unis tindelanga prière pa bande kono bazana Belgique tindelanga prière ekota partout na États-Unis na Kentucky ekota na Iowa tinda prière ekota na États-Unis ekota na Canada tinda prière ekota na Espagne tinda prière ekota na Portugal tinda prière ekota na Belgique ekota na Norvège tinda prière ekota na Australie partager prière ya midi lelo tinda prière na Maroc tinda prière na Angola tinda prière na Congo Brazza tinda prière na Namibie tinda prière na Kinshasa tinda prière na partout dans le monde tinda prière na Turquie bande kwa Turquie pe bana poso partager bande ko ya Turquie bana poso partager bande kwa Grèce bande ko bana Grèce baza ebele balanda biso na Grèce soko partager les prières ko sungaye ba mama nyonso baza na Mayotte bande kwa Mayotte est-ce ko partager linga prière te na Mayotte tinda prière ekota na Mayotte tindela bande kwa Mayotte le sambo tindela bande kwa Mayotte prière tindela bande kwa Hollande azomona bande ko Hollande te bo tindela bande ko Hollande prière bo tindela bande kwa Suisse prière bo tindela bande kwa Russie bo tindela bande kwa Maroc ya Côte d'Ivoire bande kwa ya tinda prière lien prière tinda ngona bande ko Côte d'Ivoire tindela bande ko partout balanda kabiso baza connecté na midalolo bazo pambwa mana matea oyo sunganga yo mbakotisi kotisa pe baninga ozana bande kono bazana Nancy bana Lille ozana bande kono bana Montpellier ozana bande kono bana Strasbourg ozana bande kono bana Tours tindela bango prière bande kono bana Liège tindela bango prière tindela bande kono Liège prière tindela bande kona Strasbourg tindela bande kono ya Suisse ya Stockholm na Suède tindela bande kona ya yebeli bazebele vraiment bazana Danemark tindela bango prière na sengi na yo tinda prière parce que partout tindela bande kwa Suisse tindela bande kwa Danemark bande kwa Finlande ozolanda nga tindela prière na bande kwa Finlande tindela bande kwa Finlande prière bazebele to senga na bande ko nyonso tellement to zebele yango to senga na bino bo partager yo mutu bakotisi yo na ligne yo mutu intégrer ligne na biso yo pe kotisa baninga sala musala ya évangélisation. Pourquoi? Parce que batebele ba okota pe soki yo partager kozala égoïste te sango malamu partageant message yo ekoko sunga batebele bato ba couple belé badana ba problème ba famille belé badana ba difficulté batebele bazo vivre phénomène moi sa butu pa mobali ya butu yo muto koti na ligne na biso koti sa pe baninga yo muto koti ozana Londres bande kwa Londres boko tape baninga yo muto intégré na ligne na biso ozana Londres to singi na yo partager bande kwa Londres bakota intégré ta 20 personnes na Londres intégré ta 15 personnes na kati Nancy na Tours na Lyon ba maman nyonso bolanda biso depuis Lyon est-ce que ko partager prière na bande kwa Lyon te yom toza na Grèce na Athènes na Grèce tinda prière pour na bande kono soba na Grèce ozana Turquie na Istanbul tinda prière ozolanda depuis États-Unis okoko partager prière depuis États-Unis ozolanda na Montréal na Canada ozolanda na Ottawa na Québec
oko partager prière na Dallas na Texas, ozolandanga na Brazzaville, ozolandanga na Pointe-Noire, ozolandanga na Cameroun na Yaoundé, ozolandanga na Côte d'Ivoire, na Abidjan, ozolandanga partager vraiment prière to sengi na bandeko nyonso. Ezana ba groupe misusu ezalaka, o groupe abasi kitoko, o groupe abasa sango, o groupe ya botinda prière, nzamba pambola bandeko nyonso bo partager, o ba mama ya Londres, o Fanny Club Londres, même sika balinga prière te tindela bon prière. O ba mama Londres, basi kitoko à Londres, basa sango, basi bakenda loyembo, pardon tinda, tout ça pour sa évangélisation et panzana. Tozolo babwe parce que message oyo terme na media lelo eko sauver ba ame ebele, eko sauver milimo ebele, yango nazo senga na yo partager. Sunga biso na Finlande, ozana Dublin na Irlande, depuis Irlande partager tinde kotsa prière atana baba atande ko no tinde la ka kota ka te media lelo kotisai, ozana Manchester, ozana Livna na West Ham, ozona nanga depuis Madrid, ozola nanga depuis Espagne, Suède, na Stockholm, ozola nanga partout na mokili ozabiskanos, na Iran, na Mexique, na Haïti, na Liban, ozola nanga na Norvège, partout ozola ndabiso partager, tozana poso partager pour permettre bandeko na biso bakota. Ezala bandeko mususu akoyoka message oyo ekosunga vie na ye. Ezala bandeko mususu akoyoka message oyo ke memele mo esengo mo na vie kozala égoïste te. Ko kanga prière opona yo te. Sunga biso partager tout le baboué parce que tu yebi message oyo kobima na media lelo to yebi ke lo sambo to sala na media lelo e ko kangola ba famille ko kangola ba couple ko kangola ba tebele sala vraiment musala évangélisation message oza kapona ngate message oza peka pona yo te sunga biso partager oyebano kenda sango okenda sango ata okenda ki sango na makambo ya muziki ya mokili okoko sunga biso pe otravers kombono ne kendela makambo ya mokili selelango pe na makambo ya Nzambe bayemba yo batu bayebi yo bati bayebele bayema makambo na yo partageango pe partageango pe tinda prière na ba groupe o groupe ya bana Londres, groupe ya Allemand to bosani bito ba mama nyonso ya Allemand tindo zaki journaliste tindela baninga prière ozaki muta media muta internet ozaki muta nini partager to sambela biso nyonso to sambela bato ande kwa Italie. Est-ce que ndeko moko aza na Italie ndeko moko akuteli na pandemie na Italie so tindele prière yo ko consoler ndeko moko aza na Italie aza na Espagne sunga etindele prière bande comme souvent na Belgique de comment libale linge kufa à travers message tozo te na media lelo et ko sauver à travers message tozo te na media lelo et ko kangola ba famille mona moka stufa kana mibala butu de comment ka stufa kana basi ya butu de comment ko lotaka ba pongi moko te alala kate sunga tindele prière libala camarade nyone linge kufa ataza Congola Brazza tindele prière ataza Angolais tindele prière de quoi avant kana Belgique na Liège avant kana Belgique tindele prière vraiment libota mobimba ba mama ya France nazana pour ça pour partager le sambo communauté congolais bozola nanga depuis Paris depuis Tours depuis Lyon pour partager communauté ya congolais bozo résider na Belgique bozo belé pour partager botinda prière na ba groupe nyonso ya Belgique ya France botinda prière na ba groupe nyonso Espagne ya Canada ya États-Unis surtout bande ko États-Unis pour partager prière kotisa bandeko phénomène au moins sabutu mobala butu ebomi ba mabale belé na Paris ebomi ba mabale belé na Turquie ebomi ba mabale belé na Brazzaville na Kisasa ba mabale kufi na Mayotte coupe kolobate na Espagne kolobate na Russie kolobate phénomène moins sabutu mobala butu ataza pasteur tindela prière message sungaye zamba pambola yo tozo sala musalo pato papa gazolo bami parce que tozo sunga bando kobele ba kota kasoko partager zamba pambola yo tozoleka na prédication après tozo ba temps ya prière après tozo ba taminga lo sambo cette fois-ci bongama to matana lo sambo bongama to kamate to prier ming parce que intercession oyo esunga kabato ebele zamba pambolo ba papa tout bozolanda biso zamba pambola ba mama nyonso bozolanda biso ba yaya bande ko ba mama na biso zamba pambola yo to sengi même de quoi asambela kana biso te invité à kota na ligne même toi asambela kana ligne mo quelque part même toi asambela kana ligne à pasteur moko ya prophète moko ya évangéliste moko yebisa to yebi ko sambela na ligne évangéliste na me yaka no pa na biso lelo
yakano kulanda groupe olelo yakano kusambila na basali olelo muninga no na problème abondela na bisote abondela na pasteur mokoboy abondela na prophète mokoboy yebise a rejoindre biso ayanda a rejoindre biso zambo pambola ye zambo mona ye Zambi à bénir yo. Merci beaucoup. Shalom peuple de Dieu. Na pesi bandeko nyonso bazolanda biso na midele lombote na kombo na Yesu Masia. Tika Nzambe oyo ya likolo azobatela ngai na yo asalu lisusu bolamu na midele. Bien-aimé, Nzambe na biso aza malamu, Nzambe na biso aza bolingo. Tozo continuer toujours d'avancer na biso parce que tous na kati ya kolobela sur ba phénomène otali mwasi ya butu pe mibali ya butu. To mekaki ko impingler ba point mususu mukolo ya liboso to bandaki ba enseignement na biso, c'était le lundi de to bandaki enseignement oyo ya phénomène femme de nuit, mari de nuit. De simbaki likambotali songe total sa que mission nini au Christ oyo Satan za nango na sia mokili oyo pona bana nzambe parce que mission ya diable za pona ko détruire mokili za pona ko bebisa ba foyer ke mokili mobimba ezala na kimiate nzambe azona no lokumu eza évangéliste oboyebi na kombo ya papa na bisno Philippe humble serviteur oza na kati ya côté ya biso message oyo kotalisa biso ba phénomène ya basi ya butu pe ya mibali ya butu tika ya wenzambe lisusu a pambola yo ndekwa mwasi ndekwa mobali yo pesi biso lisusu matoi o disposer tana yo ya koyoka maloba na nzambe nzambe asalo bolamu okanyi miso na yo nazobondela pona tina maloba na nzambe na kombo na Yesu Masia. Éternel notre Dieu, papa to pesi yo merci parce que ozali nzambe papa oza malamu papa oza bolingo parce que obateli biso opesi biso lisusu mokolo lelo nzambe esepelisio nzambe ya bokasi esepelisio nzambe ya mujulu ya ko accorder biso lisusu encore une fois des fils et souffle de vie papa ou ebele na moment oyo bazui yango te Seigneur na moment ebele oyo opesi biso mingi bakufi mingi bakutana ba problème mingi makamwa ndenge na ndenge nzambe yo bateli biso obateli mabota na biso na signe reconnaissance neto ekoloba no lisusu merci na midi lelo papa to tiki moment ya partage oyo ya message oyo ya enseignement oyo na cielo boko na yo ke molimo mo santu molimo na nzambe nde azala musungi na biso alobela biso na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu amen amen amen. Bien-aimé nzamba nalola apambolo lisusu makasi ozobetela Yesu Kristo maboko bisiki ezali okuna betela ya wenzambe makaboko makasi parce que lelo vraiment eza mukolo na yo lelo eza mukolo moko ya délivrance lelo eza mukolo moko ya puissance lelo eza mukolo moko vraiment nzambe akose manifester makasi na vie na yo akose manifester makasi na ndaku na yo akose manifester makasi na ba projet na yo akose manifester makasi na vie ya bana na vie ya mobali na yo bisika bukaki kokangama na kati ya misala kindoki na ebike nzambe oyo ya lola akobikisa yo akokangola yo na kombo na Yesu nzamba lola apambola biso apambola yo bien-aimé toza na kati ya kolobela makambo etali phénomène ya mwasi ya butu ya mobali ya butu lelendi na mekaki mpe kotalisa yo comment mwasi ya butu ayaka na nzoto ya mutu to mobali ya butu ayaka na nzoto ya mutu e mission nini oyo mwasi ya butu ayaka nango na nzoto ya mutu ayaka nango na via mutu to pe mission nini oyo mobali ya butu ayaka nango na kati ya nzoto ya mutu faut koyebaka fonctionnement ya bilimo wana parce que bilimo wana tango zo na kati ya nzoto ya mutu to zo na kati ya bomo ya mutu mission ya liboso ena pour détruire vie ya mutu ena d'abord ko bloquer ba promesse na nzambe na kati ya vie ya mutu wana emonisama te parce que tango mutu aza kokangama na kati ya misala kindoki na kati ya misala ya monde des ténèbres c'est pratiquement impossible la promesse na nzambe se matérialiser na vie ya mutu wana mutu aza kokangama na kati ya misala kindoki jamais vie na yeko kokende liboso mutu azo tambusama na vie moko monde des ténèbres imposa ye na butu jamais na monde physique mutu wana koza na esengo na bomo ina ye jamais na monde physique
mutu na kosala makambo simba. Pourquoi? Parce que azana no prisonnier, azana no mokangamino na kate misala kindoki. Mukamwa satana na nutike na nuté. Misala molili na nu lâcher na nu mobali na yete, lâcher na nu nzoto na yete. Alors mutu abongo jamais akoki ko espérer na bolamu na Nzambe parce que azala kokangama na kate misala kindoki. Mutu akoki ko espérer na bolamu na Nzambe za mutu aza kokangolama. Mutu akangola minda ko espérer na bolamu na Nzambe. Mais mutu na nazo présent na kate ya prison, ya monde des ténèbres. Azana kate ya prison ya phénomène femme de nuit, mari de nuit. Mutu na jamais akoki ko espérer na bolamu na Nzambe. Bien aimé, mutu lisusu akoki ko espérer na bolamu na Nzambe, akoki ko espérer na vie éternelle. Eza mutu aza kokangolama. Parce que mutu aza kokangolama te koki jamais ko espérer na vie éternelle. Lelo soki Yesu ya kuto na kata ko kangamia muini satana bien aimé kotika lokoneto amate. Ça c'était une révélation nazo fungola yo. Mais mutu aza libre, mutu aza affranchi, abengami pokutana na Nzambe, vie éternelle akomona yango. Par rapport ya mutu aza kokangama na kata misala kindoki, vie éternelle akomona ngoti. Zamba lola azwa lokumu. Nazo meka mpe kosala récapitulation parce que je meka mpe kosala récapitulation ya message on appelle ça qui mukolo a lundi. Enseignement est sur femme de nuit, mari de nuit, mais nous sommes campés pour récapituler en gros, mais vous appelez mon verset, mon qu'on a rebâtissa. Tous autres, on a nos mokanda ya. Zozongi la mokanda, tous autres, c'est qui mokanda ya. Job chapitre 33. Job chapitre 33. Job chapitre 33. Job chapitre 33, tous autres, à partir du verset 14. Verset 14, tu na verset 17 nazotanga makomi na Nzambe na kombo na Yesu Masia. La Bible dit Dieu parle cependant tantôt d'une manière, tantôt d'une autre, et l'on n'y prend point garde. Il y parle par des songes, par des visions nocturnes. Quand les hommes sont livrés à un profond sommeil, quand ils sont endormis sur leur couche, alors il donne des avertissements. Il met les sceaux à ses instructions, afin de détourner l'homme du mal et de les préserver de l'orgueil, afin de garantir son âme dans la fosse et sa vie des coupes des glaives. J'acclame la parole du Seigneur Jésus-Christ. Le la Mukanda, il y a Job chapitre 33 à partir du verset 14, tina verset nabiso 17. Toujours vanda les kambu oyo tosola ki mukolo lendi, nazo meka mpe ko sala récapitulation. Mais nabi moli mon nzamba ko sunga biso ikoza ba verset sous na kopesa pour soutenir message oyo. Nzamba lola azwa lokumu. Natalisa ki obeneme mukolo lendi. Lolenge nini mutakoki koyeba ke aza kokangama na kati ya misala kindoki to aza victime ya phénomène ya mwasi ya butu mobali ya butu na simba ki mingi kambo etali noto bien aimé dans le Seigneur eza eloko moko yo biso bana Nzambe tokoki ko négliger yango te. Noto eza eloko moko eza important na mutu azotambola na Nzambe, na mutu azosalela Nzambe. Noto eza important parce que noto eza ka message. Noto eza ka message. Noto eza nzela oyo Nzambe lekaka posa nini asolola na biso bana na ye. Asolola na biso bana na ye noto. Alors ba toi ba négliger ka ba noto na vie. Yeba ke bien aimé vie na yo eza na risque. Yeba ke vie na yo bien aimé eza na risque ya makasi. Pourquoi? Parce que oza muto zo négliger ndoto. Or na nzela ya ndoto ne Nzamba yaka pona ko solola bana Nzambe, ayaka ko solola ba yenge beni. Yawe Nzambe na likolo apambola yo. Yawe Nzambe na likolo asala yo lisusu bolamu bien aimé, pesa biso matoi olanda biso malamu. Job alobi cependant Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Donc, Nzamba yaka kolobela biso tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Tikana bisayo ndoto ezalaka message. Soki on néglige ka ndoto na vie na yo, tika ko néglige ndoto. Nana posa ozwa vraiment vie na yo na sérieux. Parce que vie à mutu eza la brillante la vie n'a pas de brillant, on ne vit qu'une seule fois. Et ça n'a d'âge balobaka, on ne vit qu'une seule fois, la vie n'a pas de brillant.
Alors, vie à moute vendi à partir yandoto. Parce que en réalité, l'homme, la Bible dit, en réalité, dans l'homme, c'est l'esprit. Mutu aza molimo, mutu aza kanzo tote. Parce que mutu aza composé dans 3 parties. Toza na corps, toza na âme, toza na esprit. Alors, nzoto yoza enveloppe pamba. Et loko nzamba zaka nango bosenga mutu ekangolama ebike zaka d'abord molimo. Parce que molimo ndaza source ya makambo nyonso to yende ndaza ko animer nzoto ya mutu. Tango molimo azate na kati ya nzoto eza ya kokufa. Alors eloko liboso biso photo luka beneme ezake molimo na biso ebika. Molimo na biso eza na kimia. Lorsque molimo mutu eza na kimia beneme yebate mutu wana pa kozala malamu. Mutu wana pa koki ko espérer na bolamu na Nzambe. Mutu wana ko vivre ba promesse na Nzambe. Mutu wana komona vie éternelle parce que molimo ya mutu eza na kimia, molimo na mutu eza affranchi. Siko soko tangi Bible na mokande ya Matthieu, Jean chapitre 10 to tangi saki oke musala ya Satan eza oya pona ko égorger pona ko boma. Musala ya Satan asa mokili oyo eza pona destruction de l'humanité. Pona ko détruire ba foyer, pona ko détruire ba vie ya bato eza na stabilité te. Mission ya crise ya Satan asa mokili oyo eza ke milimo ya bana Nzambe za na kimia te. Milimo ya bana Nzambe eza ya kokangama. En fait que makambo nyonso Nzamba bongisa pona bato yes basalami ne liningi na Nzambe ekokisa mate. Bien aimé, toza bato to salami na ressemblance à Nzambe. Nous ressemblons avec Dieu. Oyo Nzamba zali eza obiso to zali. Molimo eza ya tata, eza pe molimo obiso to zana yango. Nzamba lola apambola yo. Alors mission ya Satana alinga kate bato basalami ne liningi na Nzambe. Alinga kate bato bazotambusa na molimo na Nzambe. Parce que Bible bina biso tous ceux qui sont conduits par l'esprit de Dieu sont fils de Dieu. Bato bazotambusa na molimo na Nzambe bazaba na Nzambe. Alors mission ya diable akoluka bundisa yo, akoluka bloquer yo, akoluka akabler yo na misala ya molili pour que makambo nyonso Nzamba loba likola vina yo, tope ba promesse et se matérialiser te na vina yo. Parce que yé mokazo yebake muto akangami na kati ya monyama Satana. Mutabongo jamais akoti ko exceller. Mutabongo jamais akoti ko espérer na bola mona Nzambe. Nzamba lola apambolo na kangi parenthèse nazozonga na mokande ya Job awa. Babi Nzamba lobela kabiso d'une manière d'une autre. Mais toyebaka kozwa conscience te. Mais toyebaka ko discerner te makambo Nzamba lobela kabiso. Natalisa ki opo na pour comprendre que oza victime ya mwasi ya buto te mobala buto eza na nzela ya ba songe. Na nzela songe ndeko comprendre. Eza la bande comme sous Nzamba sala bango grâce à kolota. Soki a loti a maîtriser ka ndoto ne très bien. Mais azaka na problème akasi ya koyeba ko discerner parce que kolota eza problème te mais problème est posa que ça ka discernement des esprits. Au kolota Nzamba révéler quelque chose. Nzamba teliso makambo eza caché mais soki ozala molimo discernement te bien aimé eza pasi makasi. Soki otangi Bible na mokanda 1 Corinthiens chapitre 12 balobela biso makambo etali ba don spirituel. Na kata ba don spirituel tozana 9 dons spirituels. Na kata 9 dons spirituels bien aimé tozana don ba bengi don et 10 dons de discernement des esprits. Don et discernement des esprits. Et ça, don où ils ont contrôlé bah, don mususu. Ils ont contrôlé don la prophétie. Ils ont contrôlé don la parole de connaissance. Ils ont contrôlé don de la foi. Ils ont contrôlé don de guérison miracle. Ils ont contrôlé don parole de sagesse. Donc, ils ont contrôlé pour nous est-ce que mutu azoti ya maloba na Nzambe za molimo na Nzambe to za molimo na Nzambe te. Parce que batu nyonso bazoti ya sango malamu ngelo bateke bazana molimo na Nzambe kati na bango. Attention. Ezana bato pe bazote ya sango malamu mais baza animé na molimo ya Satana. Baza animé na molimo ya diable ya kadia mpemba. Eza molimo Nzambe te kati na bango. Alors pour détecter bato bongo faut na molimo na Nzambe, faut un esprit de discernement. Zanga don parole de connaissance. Zanga don prophétie mais discernement bien aimé kozanga ngoti. Zambalola apambola yo. C'est-à-dire olota kabando to. Mais problème est opposé eza nini? Interprétation, discernement ko yebate est-ce que makambo Nzamba zotalisa ngeza nini. Ta mozo kuta na ba phénomène wana. Na butu. Na moyi. Yebake
soki oza na molimo ya discernement okoyiba kozwa conscience pe ba disposition koluka elongi ya nzambe mpo bima na kati ya situation wana. Parce que discernement des esprits ne kopesa directive ya koyeba kosambela mpo bima na kati ya situation wana oyo ekangi yo, situation wana oyo akable vi na yo. Eza na nzela ya do ya discernement des esprits. Nzambe alobelaka yo olotaka ovivaka ba phénomène moko bizarre na butu. Olotaka ndoto ozosepela na mobali ozosa couple na mobali. Olotaka ye moko ndoto ozosepela soit na mutu moko boye oyo yebi elongi na ye te, mais omoni bozani bozosepela ne ensemble mwana mobali moko songolo pakala. Ou soit okolota elongi ya mutu oyo yebi très bien ayelo lokola mwasi ya butu, ayelo lokola mobali ya butu. Bien aimé tikane biso yo moni esprit ezaka na makila te, esprit ezaka na nzoto te. Femme de nuit soit mari de nuit akokende kolata esprit, akokende kolata elongi ya mutu moko bosepelaka na ye. Mwana mwasi moko azaka na veni na bino frère ozolanda ngai osepelaka ni makasi olingaki makasi ozaka pe mon intention ke lulinga mwana mwasi wana mozwaka tante te msusu obangaka ye. Alors femme de nuit ou soit mari de nuit okende ko profiter kolandisama intention kolandisama ndenge oplulaka ndeko wana mwasi malgré kolinga ina note akokenda lati elongi na ye ozomona na mwasi ya butu. Or eza mwana ya bato te balati elongi wana ekozala soit papa na yo, ekozala soit mama na yo, ekozala soit tata mwasi na yo, mais kelata elongi ya ndeko moko ya mwasi obandaka kolinga ye makasi, ou soit elongi ya camarade moko boye botangani classe moko bokabonani déjà ya longtemps obandaka kosepela na ye, mazokende kolata elongi ya mutu wana aye na mona butu lokolo sepelaka na mwana mwasi onayebi ke soki na elongi oyo eza facile na sa couple na nani na mwana mobali oto na mwana mwasi oyo, parce que aza déjà mutu asepelaka na makasi. Une fois soki na ye akoza na faiblesse to sa couple ngai na ye na yebi te soko so comprendre ngai très bien. Na bi ke esprit ezalaka na makila te, ezalaka na nzoto te. Molimo ndenge eza wana ekoki koyela yo lokola mwasi ya butu akoki pe koyela molapa la butu, mais mutu wana zoyela waza peut-être mobali, mais azwi forme ya mwasi ayeli lokola mwasi ya butu, azwi forme lokola ya mobali tata mwasi na bino ayeli lokola mobali ya butu. Or yaza mwana mwasi ndoto songe, c'est-à-dire que vie ya mutu evandi na kati ya ndoto. Ba makambo yo zolota wana ya mabe bien-aimé soki olukelango elongi ya nzambe te bien-aimé eza pasi po yo s'en sortir na vie. Ba makambo yo zo négliger mike yango zo poser problème makasi na vie na yo, yango zo poser problème makasi na kati ndako makambo mike yo zo négliger wana. Yeba ke tango izo kutana na mwasi ya butu to zo kutana mobali ya butu, mission yeza pozwa semence na yo akende na yango. Est-ce que yo yebi bisika semence wana zo zwa yango spirituellement zo ke sa na monini? Et tant ozo ke na semence na yo, parce que semence a mutu eza nde vie ya mutu mobimba. Papa Sam na ebite soki naza na nzela te. Semence ya mutu eza nde vie ya mutu mobimba. Tant ozo semence na yo, c'est-à-dire ozo ba chance na yo. Na kati ya semence ya mobali, na kati ya semence ya mwasi ya tout, o nzamba tsa kati wana. Et tant ozo semence wana zo ke na yango, c'est-à-dire que spirituellement azo yiba yo bénédiction, azo yiba yo ba chance, azo longola makambo malamu na vie na yo. Kolinga kate biloko kutanaka na ba phénomène wana, parce que ça bloque mutu azo kutana na kate ba phénomène wana. Ok, nzamba zo lokomo point na zo ko epenge turoyo na baki c'est ça blocage, blocage, blocage. Ah si qu'on a komi kolobela ba conséquence moko physique na le beso conséquence spiritualité na vande si qu'on a la conséquence moko physique na bi blocage. Muto yazo kuta na ba visitation na bien aimé physiquement comme ça bando ko vivre via blocage. Jamais ko ça le loko moko tsam esimba. Jamais ko ça le loko moko tende liboso. Pourquoi? Parce que mission ya mwasi ya butu tango azo ya na vie na yo akoluka bloquer nano finance, akoluka d'abord a bloquer yo aux la stabilité.
parce que soki oza stable osa nini obala otya mwasi na kata ndako o esprit ona yango ezalaka na jalousie eyokanaka te na basi ya nzoto parce que aza molimo azalaka na jalousie makasi ntango azoya na mission bien aimé akoyelo d'abord le blocage makasi ndeko mwasi po comprendre que ozo vivre via blocage na kata domaine na mariage. Combien mibali yo ba proposer yo, combien mibali yo ba yeli bosono ke ba obala yo, mais bazo ko kate ko réaliser ba projet o ba sanangwa malamu likolo na yo. Et ça blocage. C'est-à-dire ba bloquer yo na domaine na mariage yo la stabilité. Ndeko mobali ba bloquer na domaine na mariage yo la stabilité. Musala passe. Ozo bunda na vie lokolo, ozo bunda ndenge ba nosto ba bunda na vie moza ko s'en sortir te. Bisika batu ba réussir vie na facilité, mais ils ont posé toujours problème. Pourquoi? Parce que mobali ya bututo moi si ya butu blocage. Yoko bala te. Okuta na la mibali ba lula yo. Okuta na kana bana basi yo baza ko apprécier yo. Mais autres en a makoki te. Yo moko peso même likanisi ke na bala boué. Makoki zo zanga yo ko kende ko réaliser. Projet yo za na mariage. Projet yo za na fiançailles. Lelo vandina likango zarani lelo 12 ans. Mais autres en a fait quelque chose que ne rebali bossa moi na moi si on na famille na yo ça ne fait que près d'autres. Moi si abutu. Mobali abutu. Musala ne yango wana. Papa Sam, soka simbi via mutu. Okolela. Oko vivre dans le blocage dans le belayo. Na ba domaine nyonso to ba noko vivre blocage. Ako lingate ozane sengo na sia moyi. Ako lingate ozane sengo na katanda kwa libala eko simba te. Yongo mona ba couple blezo panzana. Makoki ezala ki mo comprendre te makoki za suna katanda ko te bobanza le koti na katanda ko mosabi na kokali susuté. Souffrance na kokazo te fona zo te pa na biso. Et tant que vous n'avez pas nabino, et si li, c'est-à-dire au péché le sous accès à causier, Jacques soit contrôle en nakuno na makamunyo surtout. Blocage. Nous allons vivre un blocage, mais quoi makasi na vie na yo. Ndeko moi si nini na vie na yo simbaka. Et loko nini yo sala pe boy batali pe ke no muto asa eloko boy. Oko exceller te na vie, oko prospérité. Pourquoi? Parce que mon limo wana ya tche barrière na kata vina yo ke yo simba mbongo te yo zane sengote na sia mokili parce que na talisa ki o Matthieu 10 Jean 10 babi nini musala ya diable zani c'est pour na ko détruire azala pour na ko détruire ba foyer azala pour na ko détruire ba fiançailles. Azana pour nous détruire ba vie abattu ça na sengote na domaine na mariage. Bien meti kanzamba salo grâce. Yo muto zolo kamaloba oyo zolanda message oyo. O ba blocage côté na vie na yo zo comprendre te. Lobo kwa nzambo nga na zo teya e simba yo pe longo na kata ba blocage wana. Faut vie na yo e bima na kata ba blocage. Si ne mususu bien aimé pour comprendre fragilité. Si nous sommes dans le pays, fragilité. Et là, on a pas moi, moi, c'est dégoût, il y a rapport sexuel, dégoût, fragilité. Au coup de si nous wana, au coup de pas moi, mobile, au coup de pas moi, moi si. Vous comprenez que ne comme mobile a l'inga capacité, a l'inga ko senti bana batité sur moi, malamu ya zo végétation na butu. Ya mwasi ya butu tu ya mobali ya butu akoyoka ngo malamu par rapport ya mutu boye mutu bozo mona na ne boye nzoto bike ngo to aza mwana mwasi na ko bima pe na ye do ba sentiment ne mingi bandoza mingi na butu par rapport ba sentiment ya moyi na moyi bo ndoko sentir mobilité na butu boye ndeko mwasi o sentir mobilité ndeko mbala o sentir mwana mwasi te na moyi boye mais na butu azo sentir ye azo kango kitoko makasi. Ah mais ma fragilité donc ozana dégoût ya basi na moyiboé okozana dégoût bana mibali na moyiboé donc eza makambo yo zo vivre ndeko moi zo vivre ndeko mobali bo pesa yo dégoût moko makasi ko sentir mibali te
ne comment si bapesi yo dégoût moko makasi ozolinga kutu bana mibali te ko approcher bana mibali boye ça devient un problème so mona mobala bengi ofingi ye so mona mobala bengi ocholi ye c'est tout un esprit oza kati na yo ozomema dégoût wana ezolinga osentir bana mibali te blocage frigidité eza biloko na otalisa yo bien-aimé pour bima na kati ya misala oyo ya kindoki na kati ya baphénomène oyo basi ya butu parce que so napesi yo bastratégie te napesi yo batactique oyo te okosambela bien te mpe moyo bima na kati ya prison oyo ekozala te parce que eza prison mobimba eza prison mobimba natalisaki yo lobi boye moto mosusu aza victime ya mwasi ya butu eye na nzela un esprit vacabond oyo tobengi baesprit de l'air bamilimo etambolaka mingi na mipepe ekotaki na nzela ya biyema ndeko accoutrement ndeko ya mwasi ezalaki malamu te ekotaki na nzela ya accoutrement ndeko ya mobali ezalaki malamu te bulu eloko wana eprofite ekoti eza mpe na molimo mosusu ozobundisa mutu mwasi ya butu mobala butu wana ekozala eza papa na ye eza mama na ye siko na matière ya délivrance mosala ezalaka makasi par rapport ya mutu aza victime ya mobali ya butu oyo aza un esprit humain koleka mutu oyo aza victime ya phénomène mwasi ya butu na molimo abengi esprit vacabond. Esprit vacabond eza milimo etambolaka mingi na mipepe ezosillonner dans les airs. Alors milimo wana ekotaka mingi ba porte d'entrée ezalaka na nzela ya kotrema ya mutu bana basi ntango eza mabe. Partagez bien-aimé. J'aimerais que au partager message oyo. Partager message oyo nzamba kozanga te kokanisa yo, akozanga te kopambola yo. Merci Cézi. Ma sœur nzamba pambola yo. Alors mutu aza victime ya molimo ya mwasi ya butu to mobali ya butu oza un esprit humain. Un esprit humain c'est-à-dire que ça membre moko ya famille na ye, soit papa to maman, soit tata mwasi, soit maman leki. Nde mutu ayela ke lokola mwasi ya butu. Délivrance ya bato wana ezaka problème makasi. Parce que un esprit humain azaka résistant makasi que l'esprit vacabond. Un esprit vacabond azaka na makasité. C'est l'esprit de l'air. Oyo ya ki porte d'entrée zaki accoutrement ne commence la taki mabe n'esprit ne koti. Na délivrance à muta bongo zaka tikotaka. Parce que nazo te yo expérience parce que naza muto na vana kata ministère de délivrance. Soko simbe esprit bongo pa et kendalaise. Par rapport ya muto yo aza victime ya femme de un esprit humain o vandini na kata nzoto na ye. On ne pose un problème à kata senga une vie de sacrifice. Et senga une vie de prière intense pour que l'esprit on esa nini o kabonana yango. Parce que ça papa na yo nde, et ça tata mwasi na yo nde muto za kati na yo. Et mission na ye za ke tango va na kati na yo wana yo bala te ozane sengote na vie, o sepela te. Alors ko bengani na kati nzoto na yo bien-aimé, et singa ka sacrifice makasi. Nazo te ya bandeko bazwa ka délivrance à la légère. Ozo délivrance à la légèreté. Parce que délivrance c'est une vision de vie à mutu. Yango ndeza fondement, yango ndeza base. Ya makambo nyonso to na bonzambe nde délivrance. Bako sayote. Zambalola pambo na kangi parenthèse frigidité. Ba dégoût ya rapport sexuel. Dégoût wana. Dégoût mibali. Yinga ko sentir mibali te boye na nzoto, ko sentir bango te. Ba phénomène yango wana. Yango wana kozane sengo te. Ekolinga te ozane sengo yo sa couple na mobalo vana mobale ekolinga te. Zambalola apambola yo. Sine mususu na obakisa. Mauvaise haleine. Munoko solo. Mauvaise haleine. Munoko solo. Okutana ndeko moko mwasi bien aimé. Mwasi kitoko. Oazange loko moko te. Très belle de figure. Taille kitoko. Mais aloba na liboso na yo boy comprendre que ndeko oyo batie matière fécale na munoko to likambo nini. Munoko solo mwana mwasi. Donc munoko batie solo wana na kati batie munoko so esprit wana. Et ça peut kimisa mibali ba sentir yete.
Mauvaise haleine, solo munoko. Okutana mwana mobali mususu mobali kitoko, mbinga kitoko, tala pena kete mobali vraiment. Aso répondre à la critère mibali bazaka nango. Mais munoko solo akosakana te. Basi baki makaso lobika liboso. Yo su munoko solo makasi bo yo. Eza moko ya besini otali saka muto aza victime nini ya mwasi ya butu to pe mobali ya butu. Basini yango na opesa yo. Eza makambo yo zo kutana na yango. Combien d'identification yo saleli même munoko si la soloté. Est-ce que suis non tentation non conscience était ko bakete loko fono lokelango lo nzambe. Minu nous a pembe okenda timba dentiste ba otete ba pa yo za na maladie. Mais matière fécale batio na munoko wuti wapi ozo pesa solo mibali bazo kima yo. Yo sa muto fo bala ya longtemps, mais comment yo zo balate? Mibali bando na mituka bazo landa do, mais munoko eza solo zo kimisaka mibali. Ti siko yo zwi lango pena no conseil tout le kelo nzambo luka délivrance pour na munoko no wana. C'est tout un esprit bien-aimé. Derrière makambo yo zo mona, c'est tout un esprit. Mais ce bien de mon coup tabango nzoto solo. Mon amour so bimisa ma peka solo, nzoto solo. Oh assez la rabadio de ramo kwa kitoko. Mais ce qui a commis pas bato bazo ke solo. Mais si kana bisayo hein, makambo molimo ejisaka ba ko sayote. Parce que bato bele ba ignora makambo molimo. Makambo molimo za makambo za réel. Délivrance au biso beto te sa makambo za réel, za makambo sa li maka. Yo moko miyo kaka nzoto no soloté. Papa Sam. Ochara parfait bien parfait cher. Mais bima kaka wo comprendre bat bazo boka basoyi. Solo ne wuti wapi bacha wuti wapi na nzoto mapeka wana. Yo koyoka ngote. Yo moko koyoka ngote. Mais batunde bandoko yoko moi so dégager ka so kitoko te. O soni nango moi si boy, moi si kitoko boy soni ni boy we. Pembe boy vraiment boy, o kindo kite boy. Batunde bazo ko solo wana me yoko kango solo te. Donc eza moko ba signe aux hôtels sokoza victime ya mari de nuit. Kubu yo pena lata yo vanda na kata nzoto leni wakanga yo penza makasi ene mda o dégager ba solo wana. Po mibali ba pusana te. Mapeka solo, mapeka ne tokaka te mais mabazo ko mapeka solo. Ndeko na ngai zwa conscience pardon. Zwa conscience. Oma makambo yo. Non te ngo teka bato baza na Afrique ne mapeke pe pesa. Même bandeko baza na Europe na États-Unis. Tozana ba témoignage. Wazo lela papa nga mapeka wa koto bazo ka mapeka solo. Mais nga moko na miyoka ka solo te. Partager. Partager papa na ngai partager. Eza pasi, eza mawa. Partager. Na ba qualité oyo za nango. Moi si kitoko. Na monyo na note ne longi menazo lula kitoko nzamba pesa yo. Mais lozo poser problème et pas nozo balate za ma pekano parce que zo pesa solo ndoto nozo pesa solo. Ni bali ba Holanda yo te. Ni bali ba Holanda yo te. Mais eloko ni ezo pousser, eloko ni ezo mikanga yo benemo lukelo nyanzambe tango zo mona babilo kabongo. Faut lukelo nyanzambe. On est là, si nous autres les mouton à victime, ya mari de nuit. On kako solo, yo solo dans autres, mais yo boningi nini. O sokolo sokolaté, ba kako solo. Mais yo moko boye. O chanjakate. Babaya yo kutu na jaso ke na kozambongo soki na monnaie grand babaya yo. Soko ko koti bo. Ba ko bengano ningi nini yo kozambongo na agence. Papa na ngai. Bali moi mo soto baya yeso ka koti bo basola banye to yibi pete soki apangusa ka système te soki pe nini peut-être sokola ka bien te non te zamba kango na molimo wana lelo avance zamba ko kangolo na molimo wana lelo amen lelo fo kabona na molimo wana solo wana zo bima na ndoto na mapek fo kabona na molimo wana lelo munoko solo wane ko sila lelo eza ba sine nazo peso ko sala ba vantité ko sekate sokoza na poso ko bika ndeko ko sekate ko sekana ba vantité eza makambo kutana kanango bala tajo komi nango 40 ans yango libale robota na jinini yo 40 ans
donc ovanda na solo wana ya longtemps na bambule belé bazo ko solo wana meluka kelo nzambe tetala omoni mateyo ya ekangola yo yepo ekangola yo yo mama 40 ans yo ozoke na ménopause yo mama oyo faut kangolama parce que sabota yo balutu balobele oyo yango déjà topesaka solo mozwa conseil sita kolukelo nzambe yo kati na force à kopakola ba deodorant makasi ni solo ne kosila mais ça makambo eza molimo ti on est ça bascrément ya soki ya ngulu hein bascrément soki ya ngulu ne ba pakola ngo na nzoto to otambo zo kosola banya bangulu non te lelo nzambo sa la grâce lelo pena nzambo nga nazo te ya yo lelo te fo bimiso na babiloko yo parce que umeli na vino ne kwa bande kwa basi bozola ndanga biloko e umeli trop trop maman il faut si la basini yo ba solo faut de lâcher yo konyo kamano suta ko bebi sambo na ba deodorant makasi partager na nos prières na partager message na no partager konyo kama moni mbongo wana oyo zo bebi sanga na ba deodorant makasi wana basa nzambe baza bango ba otelo message chana monnaie gram chela biso na monnaie na western tinda mbongo ya ko bebi sambongo wana ba nini te parce qu'on soit délivrance c'était tant que nous recevons parfum de deodorant on reçoit délivrance c'était ah papa nzamba pambola yo o chasse la parfum qui ya mbongo belé cher mais sur les yeux sur makasi ya mabia bangulu oh te papa nzamba pambola yo mama na nzamba pambolo makasi mama pambola yo vraiment kolo Yesu Christ pambolo makasi na oloba c'est ça une lèvre d'un évangéliste Moussa l'évangéliste ndé yango fona panza je suis un évangéliste na koyoko sonité pona te ya yo parce que ça message particulier nzamba pesa ngande yango côté ya c'est la délivrance na koyoko soni pona nini na yoko soni pendant que zo souffrir pendant que za kata kokangamba na misala kindoki olala kapongi malamu te est-ce que so yo olala pongi ndenge bato nyo surtout balala kana sa mokili yo so olala pongi malamu pongi na yo saka ka oppression pongi na yo saka ka kosa couple na bamboa pongi na yo saka ka kosepela kosala ka bolingo butu pongi no nde yango wana mukoli no kolala pe pongi ya kimia ndenge bato nyo surtout balala kana kimia mukolo nini siko to te yo vérité te to masquer vérité non Zambalo la pambolo makasi apambolo makasi apambolo makasi na ligne sona impengle point moko sin moko lisusu pour comprendre que zaka victime ya biloko wana lisusu Zambalo la pambolo parce que molimo nzambe zo sopama ngonga ndeza ngonga bien aimé sin mosusu ezali masturbation komisepelisa omisepelisa kayo moko bien aimé eza na mwana moko na kambakala azopesa nga témoignage moko abi papa na bombi mingi fona avouer fona loba papa parce que na bombi mingi papa na ngai kaka fona loba saba pambolo papa abi papa fona loba na bombi makambo mingi ndenge omonaka nga papa papa na misepelisaka nga moko nazokamba misapi na nga nazokoti na kati ya nzoto na nga na sexe na ngai nazo misepelisa soki na misali bongo na santaka naza à l'aise nazaka vraiment très à l'aise bien aimé dans le Seigneur ta la vie à mutu mwana nzambe azo moyemba yembaka kitoko nzambe pesa likaba koyemba na mibali ba pousse na te yemo kwa misepelistaka masturbation il est là bande kwa basi o bazo souffrir makasi na kati ya babiloko oyo mobali obenga ibo akimi alingi te mais na kati ya chambre ou soit na kati ya toilette au moins na kati ya ba pratique wana zo misepelisa ye moko eza moko basi netalisaka mutu aza victime ya mobali ya butu o misepelisaka ne kwa mobali yo silisaka ba savon soko suis savon ke sokola bo fo savon ici là eza moko basine zo taliso ke ningo za ono zakana mwasi akoma obanga ko pesi wa savon na bato sokola toloba nini papa nsamba pambola po na commentaire tozo te bato évangile oza makambo tozo te za makamba aventure te
eza makambo bato bazo vivre yango na kata ba foyer eza makambo yo mokili so bika yango soki to te yango te ndeko na nga po bima na kata situation ko za pasi il faut batte yo yango eza makambo to ke fonder to fabriquer yango te mais eza makambo zo salima solo ozo mi sepelisa yo moko ozwaka bamisapi na ozomi kotia na ndoto omisepelisa omisepelisi po se sentir oza soulagé oyoki kitoko mais mwasi boye ndeko ya mobali okoka kosentir mwasi te okoka koapproche mwasi te olinga mwasi omona yango perte omona yango gaspillage keso nakangami na opesi mbongo eloko nga nakende kolanda epa na ye nakosala yango mpe nga moko mpe nakosala yango nga moko na ndenge nini nakozwa savon parce que baremede ezali nake na misepelisi nga moko mais yeba te biloko oyo osalaka yango wana bene eza koatire maladi na vi na yo ememaka mingi maladi okokutana bamaladi moko ya grave opesaka na baconséquence moko ya makasi bato bapratika biloko wana toyoka batémoignage bakutana maladi lokola baprostate okutana bamaladi lokola baprostate wana basavo oyo outilisaka wana ezokota na kati ya nzoto na yo wana lobi fait poser problème na vie no faut kutana bamaladi masturbation moko basini yango pesa moko ya basini ozotalisaka mutu oyo aza victime ya mwasi ya butu mutu aza victime ya mobali ya butu eza basini wana sentiment nini bien emo yoyo kakana après avoir kosala eloko wa bongo est-ce que conscience no moko te bien aimé pe lobela kote ke eloko oyo prison na kobima nango mokolo nini peut-être trouvaka ngo normal mais ngana te yo lelo keza na normal mutu azotambola na kobanga nzambe mutu oyo aza na molimo na nzambe kati na koki osala bapratique oyo te même si oza possédé quand même molimo na nzambe kointerpele oke eloko ozosala oza yango te papa oza wapi ndeko mwasi oza wapi siko ndenge oza nokolobaka te makambo papa Philippe ote eza nango makambo nga namona nango te mama nango omonaka yango te mais siko ozobala te po ani sina yo komi nango yebisa ngai po ani mibali baokima yo yebisa baokima po ani yebisa ngai siko basi balingaka yo te po anini ongana kitoko fiera pamba kitoko mwasi papa na ngai eza pona ndako ya libala yoka te zanga libala ya kolata jipa mokose te koto to solo kotango susu bie tango zote ba jipa mikuse ona kende non ngazo te makambo solo biso basala nzambe betaka biso su biso lo kone betaka biso su mitema te tout ça bato to comprenez déjà vérité olata jipa mokuse te biso betaka biso su motema te misi seko mingi kosala bango mingi kolata bajipa mikuse bongo eza kotula nde kolati so jipa mokuse ko po tule komi na 40 ans obika nde eza bona komo kenanga dia na retraite il faut lati so jipa mokuse te so luka chance te seconde chance na jipa mokuse seconde chance eza na pa Yesu nde aza na makoki même na âge wana apeso libala pa peso bana Yesu nde do libala eza te po lata jipa mokuse odendi na nzela nde mobala bengi obali te libala eza na jipa mokuse te mais libala koya na vie ya sanctification tango ozotamona kobanga nzambe tango ozotosa makomi na nzambe nde libala koya mais tango ozotamona kobanga nzambe te okati jipa mokuse nde libala koya okozwa libala te okutana mobali asakani no atiki yo mosusu oya asakani no atiki yo te papa foto teya oteya papa na nga aza mopanzi sango makambo na oteya papa na nga so ezalaka na États-Unis eza na bato bazobenga siko bazobandela kopambola nga déjà po debi bandeko baza na États-Unis nde bazose retrouver makasi na baenseignement oyo masturbation il faut etika yo biloko oyo basino na opesa yo ndeko na ngai yango nde ezotalisaka ozia kokangama zamba lola apambola parce que naokena koshite Job 33 totangi balobi eza na nzela nini na nzela ya ndoto omoni mikolo nyonso tu nazo te yo délivrance nazo te ba phénomène oyo banda siko ko contrôler bandoto na yo banda ko veiller penza makasi na bandoto na yo parce que ba biloko oyo omona ngo su makasi po nazo mona ngo ko se graver
eza moko bilembo nzambe hotel soko zaki victime po ba ndeko même so baza bazolota yango te onga na lota nanga babiloko te mais pour nkolo na ngai ni molimo na nzambe confirmer que makambo nde nzambe nde mutapesi na zote ya okolota ngo nzamba ko solo na buto lelo ke ndeko moi so zaka victime eloko yo talabo ko négliger ndoto te parce que vie à moi na nzambe et vandi à partir ya ndoto ndoto nde mutezo tambusa biso ndoto nde mutezo sunga biso so talisa biso lobi na biso na biso ko négliger prophétie oko négliger parole de connaissance oko négliger ba conviction mais ba négliger ka ndoto te parce que na kata ndoto nde zamba vandi zamba solo kana mutu nyonso to na nzela ndoto même les prophètes même les prophètes zamba solo kana mutu nyonso to na ndoto kosakana te même ba prophète parce que ba kendo ndoto ça ka prophétie ça fait partie de la prophétie ndoto ba kosayote alors ça ka mingi na confiance makambo zamba otalisa yo soki oza na discernement des esprits te biso toza wana benga mosala nzambe benga papa Philippe benga prophète Guy que papa ta ndoto lota ki boye toza wana bini me pona kosunga yo pe pona kobondela yo zwa délivrance noto kosakana na ndoto te ndeko na ngai Nzamba lola apambola yo makasi ana oke na koshite vraiment na kembangu na koshite na yebi ke lobi nzamba ko sala ngana lisusu grâce eza makambo na kokundola makambo moko lobi okoloba pena ke papa na nga vraiment nzamba pambolo parce que kola pesio maloba okopambola nzambe lobi ka ndengo sepeli lelo lobi pe okosepela makasi pe na butu na obondela nzambe na ngai kolandisa ma message oyo ke yo bika yo s'en sortir ba misala kindoki etika yo ndeko na ngai tika Yesu Kristo apambola yo betela na Yesu Kristo maboko makasi soko sepe na message oyo zana betele Yesu na uzobeta maboko te beta maboko bien Yesu masi apambola parce que tozo kota na prière to mema masiko na prière ya kobondela nzambe parmi ba sino yo monaka ona tangi one pengbe oyo ke ba biloko esprit on etika yo l'esprit on est lâché lelo ka biloko na simbi wana ba frigidité wana ba masturbation ba blocage wana ba dégoût biloko na nyonso to na to bondela ne pona ngofo e lâché yo amen po yango ndeza la base ya makambo nyonso to soki lâché yo makambo pe na vino sa nini efungwami nazo benga yo oja wapi moto benga ngaye oza wapi na lela benga Philippe ya oza wapi yo moto benga ngaye oza yo moto benga ngaye oza wapi yo moto benga ngaye papoza wapi na lela yo moto benga ya nanga oza wapi yo moto benga ngaye oza yo moto benga nga bogazi papoza wapi yo moto benga ngaye papoza wapi na lela benga ya oza wapi yo moto benga nana tuni soki yo benga kingai te ifale yo loba na bokasi ngai na kende ko sala musala mususu yo nzambe na lola obenga nga ya oza wapi yo moto benga nga yo moto benga nga papoza wapi yo moto benga nga bokasi papoza wapi na lela obenga nga ya oza wapi yo moto benga nga
Tuni soki yo benga ki Philippe te. Ifale yo loba na Philippe ye. Philippe kende kolona bilanga ye. Yonde Nzambe ya lola ye. Yo moto benga. Ya ya. Oza wapi ye. Yo moto benga. Yo moto benga guide Jésus ye. Papoza wapi ye. Yo moto benga Same. Papoza wapi ye. Nalela yo benga. Ya ya. Oza wapi ye. Yo moto benga. Nzambe nangu ya kito sala. Ya ya. Zamba bokasi ye. Oh ya ya. Oh kita yo sala ye. Zambe nanga. Mujulu fongo la lola. Ya nanga. Ya ya ye. Papa babeli babika lelo. Ya ya. Zambo ya lobaka ya solo ye. Nazo benga yo ye. Zamba bandota bokasi ye. Zamba loto monanga ya ya. Zamba bandoto nanga lelo. Ya ya ye. Papa kita yo sala. Nazo benga yo bokasi ye. Nazo benga yo bokulaka. Nazo benga yo zamba lola ye. Yonde nzamba puissance. Yonde nzamba puissance. Ya ya kangola banana yo. Tozo benga yo ye. Ya ya kangola basantu ye. Zambe nanga ye. Ya ya kangola basantu na yo la ya. Ya ya ye. Ya ya kangola basantu na yo. Ya ya ye. Bien emoso kende kobonde la Nzambe. Toti koyemba awa Nzambe akita asala. Nzambe oya benga yo. Bien emetika na ebisa yo Nzamba benga yo. Zamba yeba yo wuta mena libumwa mama na yo. Peut-être quand ça quelqu'un Zamba yebi te. Zamba yebi. Pourquoi bien aimé Zamba yebi? Parce que ça muto salamine lilingi na Nzambe. Zamba yebi bato nyoso to ya keli na samokili oyo za ya Nzambe. Na za na poso sambe la Nzambe bene me kolande sa mama te ya oyo. Ke Zamba kita lelo na vina yo. Zamba sala akangola yo na milimo ya basi ya butu na milimo mibali ya butu. Oba kabla vina yo. Oba mprisona vina yo. Lelo komi muto ba frigidité. Lelo komi muto ba masturbation. Lelo komi ko vivre ba blocage na vina yo. Lelo komi ko vivre ba déception na vina yo. Na za na poso pleurer Nzambe. Samba kita ko kangola yo. To sambe li sambe na kombo na Yesu. Rochibre de canter bre de. Oso sambe la chibre de canter. Robro chibre de canter bre de canter bre de go. Ibro de kori bre de canter bre de go. Inere bra chibre de canter bre de go. Ibra chibre de canter bre de ga. Bukamande de bro chibre de canter bre de go. Ibre de kori abra chibre de canter bre de go. Ibra chibre de canter bre de go. Rubro chibre de canter bre de go. Mari bro de kori abra chibre de canter bre de go. Rubro de kori abra chibre de ga. Mari bra da kori bre de go. Mari bra da kori bro chibre de canter bre de go. Mokonzaba santu Yesu Kristo. Zamba lola. Ekaya baba baba baba. Ozo sambela ozo sambela. Eka baba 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 baba. Uya baba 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 baba. Inere bro chibre de koria baba baba. Ora baba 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 baba. Zamba lola kita yawe. Kita ko kangola peuple oyo. Kita ko kangola peuple oyo. Kangola bande ko balandi biso. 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 Zambé a puissance Père de gloire. Monsanto na lola Père de gloire. Raba chibre de canter de bredigo. Inere bra chibre de canter. Zambé kangola. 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 Inere bra chibre de canter de bredigo. Ibrada kore bro chibre de ga. Inere bro chibre de canter de bredigo. Ibrada kore bro de canter de bredigo. Inere bra chibre de canter de brediga. Gloria karaba chibre de canter de bredigo. Ozo sambela. Zamba lola. Papa kitako kangola. Kitako kangola. Neko ya mwasi. Nakata ba phénomène oyo. Nakata ba phénomène oyo. Zamba bomo Yesu. Papa kangola. Papa kangola. Yahweh kangola. Ya yozo sambela bele mozo beta maboko zamba kita kangola yo. Ozo sambela Yesu. Endara ba chibre de canter. Uraba chibre de canter de bredigo. Zambe kangola Yahweh. Kangola basali na yo. Kangola peuple na yo. Kangola banana yo. Kangola peuple na yo. Kangola banana yo. Kangola peuple na yo. Kangola banana yo. Zambalo la kita. Maria
Maria bro shibre de canteria brediro. Indere bra shibre de cantaria badile. Gloria caraba coria bashindere brediro. Gloria caraba coria ba Santa Mandega. Indere bra shibre de coria badile. Maraba shibre de brediro. Gloria caraba Santaria Mandile. Gloria caraba Santaria Mandile. Gloria caraba Santaria Mandile. Indere bra shibre de coria badile. Zambalola, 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 Inereba shibre de Koria mandere bro. Alléluia. Bien-aimé yoka. Nazana posa to kende ko bondela nzambe. Ozo libérer moto nzambe contre mutu nyonso to ayela kolokola mwasi ya butu. Lokola mibali ya butu. Bien-aimé tikana bisayo. Mutu ayela ko mwasi ya butu oneza mama na yo. Mutu ayela ko mobali ya butu oneza papa na yo. Makendaka kolate longia camarade na yo. Akendaka kolate longia collègue no service bien-aimé. Nazana poso bela yawe zambe lelo. Zamba kitisa jugement ya moto likola mutu nyonso ezala papa na yo. Ezala mama na yo. Ezaleki na mwasi tata mwasi na yo. Ndenga yaka ye yaka kosaka na nzoto no pendant la nuit. Yaka kosaka na nzoto na yo pendant la nuit bien-aimé. Nazala poto sambe la nzambe. Moto nzambe simba mutu nyonso. Wayela kolokola mwasi ya butu mobali ya butu. Belela moto beta ko maboko. Ozo beta maboko zo sambela. Ozo beta maboko zo sambela. Ozo beta maboko na kombo na Yesu. Ozo beta maboko na kombo na Yesu. Ozo beta maboko na kombo na Yesu. Ora ba chibre de kanta manigre. Au nom puissant de Jésus. Bandako boaka moto. Bandako boaka moto. Bandako boaka. Libérez moto ensemble. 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 Gloria caraba santaria manire. Ilobro chibre de cantaria badire. Maribro chibre de canta manire. Gloria caraba chanda manire. Gloria caraba chandaria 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 manire. Gloria caraba chindere brego. Gloria caraba chandaria manire. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus. Moto nzambe pela. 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 Au nom puissant de Jésus. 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 Papa, j'envoie les feux. Papa, j'envoie les feux. Papa, j'envoie les feux contre mutu nyonso. Wayela kanga lokola mwasi ya butu. Wayela kasam lokola mwasi ya butu. Wayela kasam lokola mwasi ya butu. Wayela ka Philippe lokola mwasi ya butu. Wayela ka Giliti lokola mwasi ya butu. Wayela ka Fifi ukama na Glester lokola mwasi ya butu. Zambe na sambeli pona Esther. Zambe na sambeli pona fille. Na sambeli ba menasi nyonso. Ya basi mi bala butu. Au nom de Jésus. Na vie Esther na midelelo. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Moto ekita. Moto ekita. Moto ekita. Moto ekita. Moto ekita. Jugement rabat chebre de go. Une rabra chebre de go. Au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé yoka. La Bible dit que notre Dieu est un feu dévorant. Ozobe la siko moto nzambe na kati ya nzoto na yo. Moto nzambe kota na kati ya nzoto ne simba ba organe nyonso nzoto na yo. Bishika papa na yo kena kobata na kati ya organe moko nzoto na yo. Soki eza na sia libumu, to soki eza na colonne vertébrale. Na bana mibali bazokuta na ba faiblesse sexuelle makasi, éjaculation précoce. Ba hémorroïde moko yo si la kate chronique si la kate. Yo hémorroïde ça normal te. Yo le la kaka mu Congo. Yo le kaka musani ni yo sala kabiri me tout le temps le kaka mu Congo ne kwa mwasi musani no yo sala ka toto le kaka mu Congo bile me ça normalité tata no vandani na sima mu Congo na yo mama na vandani na sima mu Congo na yo tata mwasi na vanda na kata sima mu Congo na yo kite sa moto nzambe jije nzoto no mobimba organe moko nzoto na migele lezo moto sambe la nzambe na kombo na Yesu banda ko beta maboko uraba shibre de kora baba banda ko boaka moto na borgane boaka moto na borgane uraba shibre de go ura shibre de kantere de go iribro shibre de koria bradega loya karaba shibre de digo oso boaka moto na mukongo na nzoto na yo. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, c'est trop.
ba hémorroïde leki na nzoto na yo ba hémorroïde moko chronique urabababa hémorroïde moko incurable au nom de Jésus robro chibre de gré gloria karaba sandaria mandere broche ibre de koria bra chibre de cantere bredilo rubro chibre de cantere bredilo inde bra chibre de cantere bredilo marabra chibre de gré inde bra chibre de cantere bredilo inde bra santari bredego gloria karaba chibre de go papa j'envoie les feux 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 nakata nzoto nangai nakata mukongo nanga moto epela oraba chibre de kantaraba dire gloria karaba sante de bredilo gloria karaba shinde de bredilo oraba shanda yamanele au nom de Jésus moto nakata nzoto nangai na libumu nangai na mukongo nangai oraba chibre de ga moto epela katina ngai moto epela na nzoto nangai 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 na corps na âme nangai au nom de Jésus eraba chibre de go ba infection et yamba moto boakela ba infection moto boakela ba infection boakela ba démangeaison moto boakela ba démangeaison moto boakela yango moto au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus iraba chibre de canté rubro chibre de canta libre digo au nom de Jésus au nom de Jésus oh my God oh ramachanda manderega oh rabashinde de canté de ga oh yandara bashinde de ga yandara bashinde de ga une rebra chibre de canté de ga au nom de Jésus bien-aimé yokangai oh sam prière moko à délivrance zwa maboko na yo mibale poser yango liboso na yo poser maboko na yo mibale na sexe na yo liboso na yo poser yango zala connecté parce que je sens une forte puissance du Saint-Esprit parce que le Saint-Esprit est en l'œuvre. Le Saint-Esprit est en train d'agir, ça l'a connecté. Dans le monde de la bande de connu, surtout dans nos mycoticité. S'il vous plaît, mycoticité, parce que ça, c'est le moment de la délivrance. C'est le moment de la délivrance. C'est le Saint-Esprit est en train de me dire que l'élo zokangola. L'élo azokangola. Soit rakaba chebre de gars. Merci Jésus-Christ. Si maman beaucoup merci Jésus. Ya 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 ya. Oh lelo ezamokolo ya naningo lelo ezamokolo ya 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 oh ngai bakolonga ngai te ngai bakolonga ngai te ya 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 lobanga yoyo nakoyoka soni te ngai nakoyoka soni te ya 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 lobanga yoyo nakokweya na sete ai nakokweya na sete ya oh Yahweh tindelanga banjelu Yahweh tindelanga banjelu ya ona bozindo na yo memanga ozindo ya mema bokasi bozindo na yo ya nanga bozindo ya fongola kandelola ozindo na yo fongola lola ozindo ya salelanga bikamwa no na yo ezamba puissance ozindo pardon fongola kalola zindona onzamba bokasi o nzamba Philippe zindo
kangola kabana Zindo longola kamolili Zindo na yo longola kamolili Zindo longola ka satana Zindo na bisoto matalelo Zindo ya salela ngabika mwaye Zindo salela ngabika mwaye Kitaka lelo yo Kitaka lelo yo Zala connecté bien-aimé tolingi tobonde la sikopo na yo Zwa maboko na yo posi yango liboso ya nzoto na yo liboso ya sexe na yo s'il vous plaît to ça eza molimo na nzambe mutu ndenge zo kambangai ngande nazo kambo za makambo nazo moneza makambo nazo yoka to ça yango poser maboko na yo liboso mibale nazo sala siko ba prière moko ya déclaration parce que na moni milimo mabeko bima na banzoto ya batu mbangu sikoyo raba chibre de canterebre de koria ba chibre de ga okoyoka nguya zambe makasi ezo bando a partir ya makolo na moni ngo ko banda partir ya makolo pe ezo mata etango ko koma kota libumu na yo na moni manifestation ko za makasi na kata nzoto na yo raba chibre de canterebre de ga père agit confirmer maloba yo te ibiso sikoyo. La Bible dit que le royaume de Dieu ne consiste pas seulement en paroles. Papa confirmer malobano sikoyo. Rabachibre de canterebre de gars. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Moi si abutu. Mobali abutu. Quelle que soit puissance na yo. Esprit humain. Esprit vagabond. Na ordonné au sikoyo. Allez banda kotika. Banda ko lâcher. Banda ko lâcher. Banda ko lâcher. Banda ko lâcher banzoto yo. Banda ko lâcher. Raba chibre de kabine mais ça la connecté parce que bandi sikoyo. Raba chibre de kanamoni bandi. Namoni bandi bisiko sali yo. Namoni mufuma e bandi. Namoni mufuma e bandi. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, mouvement et bandit, au rabat chibre des gars, toi épouse de nuit, toi épouse de nuit, toi épouse de nuit, toi mari de nuit, n'a ordonné au sikoyo, allez libérer, au nom de Jésus-Christ, au rabat chibre des gars, libère au nom de Jésus, lâche au nom de Jésus-Christ. Lâche au nom de Jésus. Lâche au nom de Jésus. Répétez redo salamasikoyo. Répétez redo salamasikoyo. Yo shima kinzo tamola moso ya longtemps. Yo kanga kinzo tamola mobalo ya longtemps. Répétez redo salamasikoyo. Répétez redo salamasikoyo. Bozo kabona. Bozo kabona. Bozo kabona. Bozo kabona. Bozo kabona. Rouchebre de canterebre digo. Lubo chibre de canterebre digo. Pushibre di canta, mabri di coribre di gloribre di ga. Sakaribro di canterebre di go. J'envoie les faits au nom de Jésus. J'envoie les faits au nom de Jésus. Maboko yo simbi na chemoto. Maboko yo simbi na chemoto. Maboko yo simbi na chemoto. Nazomona perfection ngezo lâché yo. Nazomona fragilité ngezo tika yo. Nazomona blocage ngezo tika yo. Nazomona masturbation ngezo tika yo. Nazomona ba déception ngezo lâché. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Père, Roumacha, Blédigue, Bédigue, Santere, Bredi, Cantere, Bredigo, Roubrouchi, Bredi, Canti, Bredi, Caria, Brochi, Bredi, Cantari, Brediga. Au nom de Jésus, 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 Kangolama, Kangolama, Bikana Kombona Yes, Bikana Kombona Yes. Bikana kombona yes. Bikana kombona yes. Rouchibre de canterebre digo. Je sens merci Saint-Esprit. Il y a une fonction de la délivrance mais là où tu es. Ourabachibre de sang qu'on soit connecté. Il y a une fonction. Je voyais un ange de la délivrance à côté de toi. Je voyais un ange de la délivrance. Il y a un ange de la délivrance. Oh, il y a une mission à Nakuno Sekoyo. Oh, il y a une mission si qu'on a katantonayo. Ourabachibre de cantarabre digo. Au nom de Jésus. Fongwama, Fongwama, au nom de Jésus, au nom de Jésus, misala kindoke kwaya, nakatanzoto na yo, misala satanet kwaya, ya famille mame lâché yo, ya famille papé lâché yo, Ramasha, maïga, ma blodiga broga, sakabre de brodi bre de cantiri bredigo,
Meribe, Sebrada Koria bro Shibre de ga. Maria Shibre de Koribre de Cantabri de go. Rushibre de Koria ba Shibre de ga, papa. Ozanzambe. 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 Namona yoko sala. Namona yoko bikisa. Namona yoko kangola. Oyebisanga ye Philippe. Na pesa yo Matthieu 18. Okangi na likolo kanga minase. Okangi na se kanga mina likolo. Zambe lelo papa nangai. Confirme maloba nangai. Polibota oyo. Peuple oyo endima. Ke naza mosali na yo. Ke za na mission yo pesi nga zamba kosa na foyer oyo. Zambe na moko France. Na moko Belgique papa. Zambe na bandeko baza na États-Unis na Canada. Yawe zambe nangai. Obenganga missionnaire. Obina kotambuso partout pour na kote ya sango malamu. Zambe yango yo. Elembo yo pesinga liboso yango na nzela YouTube. Nazo sakola sango malamu mukili momezo yo kangai. Zambe na onction. Ostakati na ngai délivrance. Yango zo tambola sikoyo. Mesdames, mais ala connecté. Rabat chibre de gars. Il y a la présence d'un ange de Dieu à côté de toi. Merci Jésus. Je vois la présence d'un ange de Dieu. Au rabat chibre de Koriaba Santa Mande de Broche. Et le Saint-Esprit est en train de me dire que Lelo yozo fongwama. Lelo yozo fongwama. Lelo yozo fongwama. C'est une restauration. Merci Saint-Esprit. Rochibre de Cantamari, rochibre de gars. C'est une restauration. Restauration na matoi nanga restauration. Rama chibre de gloria ba Santa Mande de go. Na moni sambe ko restaurer vient de comment quoi moi si. Ko restaurer vient de comment comme ba les ala qui paralysé. Zamba telemi le pona ko restaurer ba faire na yo. Yo va faire que na kalibo sauter. Na moni après délivrance zamba restaurer ba faire no makasi. Yo saki na problème makasi libala. Na moni zamba zo restaurer même mariage na yo. Raba chibre de koria ba Santa bre de ga. Ba opesa ngai sine. Nikolo mibali ba kolando makasi en cascade. Mais autour na volonté nzambe parmi mibali ba ko approcher liboso na yo. Parce que les pambola libala les liboso na yo. Raba chibre de ga zamba ba sakoli. Marie bro chibre de kante. Rubre chibre kebre de kante bre di gobri di ga. Chamana geria basabre de ga. Père, merci. Oza makasi. Oza bakasi ya basantu. Papa na sakoli. Ndengo zome mabiso na kati ya enseignement oyo. Ke na biso tina suka. Peuple oye bikisama. Peuple oye kangolama. Ba témoignage. Et sopan en cascade. Et sopan en cascade. Et sopan en cascade. Et sopan en cascade. Na kombo na Yesu. Na moni batu ko témoigner bolamu na Nzambe. Après l'enseignement oyo, na moni batu ko fungwama, na moni batu ko fungwama. Yo saki même na problème à musala, na moni nzamba zo visiter zo peso musala. Yo saki na problème à maternité, na moni nzamba opesa yo mwana. Zamba bisinga stérilité lengwe na vie na yo. Et saki nde maman no muta saki à la base à makambo yo. Alongoli yango. Merci Saint-Esprit. Chimenega. Charaba de Koriaba Santa Mande de Glo. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Amen. Oh, bien-aimé, obeteli ya Nzambe. Maboko makasi. Maboko makasi. Betela Yesu. Bien-aimé, na poso panza sango. Ya. Panza sango ya intercession oyo. Panza sango basali ya Nzambe oyo zoka bazote obutu moi. Panza sango etambola partout dans le monde. Nzamba kosanga te kokanisa yo. Nzamba manako se souvenir na moment manako na pasi à cause ya malobo yo soit ki opanza ki sango. Nzamba banda ko kanisa yo lokola femme samaritaine. Nzamba banda ko kanisa yo lokola mwana mwasi ya ndumba ki ko sopa parfum ya cher na makola Yesu. Alors bibi si kanyo surtout sango malamu côté ma papa Sam. Bakolobela lisola mwana mwasi oyo. Panza sango ozana posa komone mata. Ozana posa yebana. Ozana posa za promotion na musala na yo. Panza sango intercession oyo. Pendant sango basala nzambo ozoyoka. Kombo no pe kote yama. Kombo no pe bakolobela yango. Parce que muto honorer nzambe nzambe pa kosa nini? Akonorer ye. Ah, nzamba la pambolo bene posa kokate zate vraiment mais faut ka to kata kaka. Lobi na promettre yo. Lobi na promettre yo. Ke okozala desute. Monde nzamba otambo na biso. 23h toza na prière, 23h15 tozo banda prière na biso. Si Jésus moussou sauté, semaine autre vandika quand on a phénomène femme de nuit, mari de nuit. Mais nous avons une directive parce que tout ça bateau tout le temps moussa manakata molimo. Jeûne et bandit l'élo. 3 jours. Il y a jeûne prière. Nous avons posté bien aimé 3 jours oyo.
ils ont 3 jours prophétiques pour nous. Ils ont 3 jours de délivrance pour nous. Parce que chiffre 3 symbolise la puissance et symbolise la résurrection. C'est-à-dire, dans 3 jours, ils ont un bateau, ils ont un vie. Dans 3 jours, ils ont un bateau, papa Sam, Zamba ont ma casse na puissance. Alors, ils ont ma casse na grandeur. Dans 3 jours, accompagné service oyo na offrande na yo. Tobaki offrande na yo. Bien aimé, offrande est important. To salaka o molimo na nzambe eza na kati ya kolobela biso. To benga mite bien aimé pona kosenga pona kosala mendicité te na YouTube. Mais to salaka o molimo na nzambe lobela biso parce que to senga kati. Mais ce que to lobi parce que to yoki molimo na nzambe c'est nini? Et lobi ne to za na kati ya kolobela yo. To sa directif oyo. Luka o accompagné service oyo. Il y a prière, bah enseignement oyo avec une offrande. Bien-aimé, offrande et kobunde la yo. Offrande, il y a ko pousser Nzamba se manifester ma casse le plus vite possible dans la vie na yo. Na zo biso makambo solo. Peu importe la réalité ba cité sozo vivre ces derniers temps. Offrande ne ko ganga. Et ko zaloko la offrande ya Noé. Noé tumbela Nzambe mbeka. Bibebi ke sepeli sans Nzambe Nzamba ebisi Noé. Na koboma lisusu mokili na mbula te. Sinon, on va penser qu'il nous a dit arc-en-ciel. Ben aimé, nous allons pour se traiter. Alliance dans Zambé, quand on a alliance dans Biso dans Zambé, dans l'offrande oyo. Pena enseignement oyo. Bongi ça offrande na yo. Otinda offrande na yo. Parce que samedi n'est aussi ça enseignement oyo. Nana posa ben aimé tito comme samedi. Au sala quand même quelque chose. Au bouger. Ça là, on se compte en Bible dans Mokanda. Philippiens chapitre 4 verset 6. Okomona yango. Na opeso verset ça ko accompagner makambo na zebisa yo. La Bible dit ne vous inquiétez donc de rien, mais en toutes choses faites connaître vos besoins à Dieu par des prières, par des supplications, ainsi des actions de grâce. C'est-à-dire la prière faut la accompagner avec action de grâce. Une prière révélée, une prière avec révélation faut l'accompagner avec une offrande. Parce que offrande c'est offrande moko de délivrance. Offrande o ne ko témoigner yo na ba ange liboso na Nzambe sala yango Nzamba kozanga te kokanisela yo na kati montante oyo no surtout Nzamba kobongisa ko pesa yo parce que Bible zo ba mutu pesa kolandisama oyo abongisi ko pesa na motema na ye na imposer mutu moko to pesa autant o sala boye oyo kako komona na nango papa na ngai tinda mama na ngai tinda Nzamba kozanga te kokanisa yo toza disponible à tout le temps sokyo sepeli ko benga biso tokozanga te kosunga yo tika Nzamba lola apambola yo. Zambe apambolo, merci pour la jeune, au fond la jeune 18h. Au fond la jeune 18h au Melati à partir à 18h. Zamba pambola yo, Moussala Nzambe Philippe azote abiso na évangéliste Sam Zamba pambola bino chaque 12h. Tozana basala Nzambe évangéliste Philippe Bokassi. Pe évangéliste Sam au bazote abiso chaque 12h. Baonde Bokamba 23h. Bozananga Moko, prophète Guy de Jésus à partir à 23h, puis à 6h. Pendant sa prière, ne basala Nzambe balobi. Bande comme soubolo batozana confinement, tokosala ba tope sandeni. Il y a aussi des applications. Ce qu'on a une application peut-être il y a Western, il y a Monogram, benga biso Nzamba pambola yo. To martela vraiment simbongo te mais comme sala Nzamba lobi ke Nzamba lobi to sala même ngayo pifuna sala parce que ngapi funa za la béni. Nzamba pambola bino, samba mona yo, sala beni, yom to moni lobo kwa Nzambe na prière, yom to vivre lobo kwa Nzambe na prière, kozanga te ya kobenga biso ya kotatola, Zamba mona yo, to kutali na 23h15, que Dieu vous bénisse, Nzamba pambola bino, bo panda sangwa prière partout, bo benga ba famille bandeko, 18h tomela tina lipa, 18h tomeli tina lipa, Zambe a pambola bino nyonso, prophète Guy a pesi bino mbote, na équipe mobimba, équipe mobile, ba pesi bino mbote, pap évangéliste Philippe, évangéliste Sam, pe basala Nzambe tout bolanda biso, ba maman pasteur tout, basala Nzamba nguya tout bolanda biso na Finlande, na France, na Belgique, Nzamba pambola basala Nzambe. On est d'accord avec vous que Diamba pambola ba ministère na bino, tous les hommes de Dieu, basia basala Nzambe, Nzambe pa pambola bino, lo lenge bolanda biso, asopa mafuta likolo na bino, que Dieu vous bénisse, prophète Guy de Jésus, apesi bino mbote. Samba pambola bino, merci.